Bonsoir, bonjour, Nabalandi, Nyonsoya, Tolo Belavi. Vraiment, Bato, Penza, Bazora, Tana Bango, vraiment, Yota, Labiso, Nakata, Tolo Belavi. Mbote, Nabino, Sosika, Bozoami. Mbote, vraiment, na sœur Nangaï, marraine, marraine à Tatou, vraiment. Mbote, Nayo, Mbote, Namobal, Nayo, les prophètes de la SAP. Soki, Namoni, la marraine, Namona, Mbalamor, le prophète de la SAP. Yetoroki, vraiment, Kobo, ça n'a été. Vraiment, le bel avis à l'élo, nano diamant noir nabino yeyo, nano diamant noir, autrement dit la patronne de la presse congolaise, nano diamant noir, vraiment, melibino li solo sika, en tout cas, beau zapete, vraiment, beau yokali solo, oyoti nasuka, je pense que, et qu'on apportait en plus namabo tanabiso, parce que ma solo, oyotozo beta vraiment, na to le bel avis, et ma solo, oyo, et ça, ma kambo, et salama, et ma kambo, ba te belé, ba lela, ba te belé, ba zoli, ba solution, pe ba te belé, ba zoli, ba conseil. Vraiment, ma solo, boye vraiment, na to le bel avis, vraiment, beau zapaka yangote, na moni bongo, chiko sengo, chima, autrement dit, Patrick Bassomele. Nasima Bilili, vraiment, toi, bon, on a Charlie Mwamba, moi, na Mama Kati. Charlie Mwamba, vraiment, il y a eu Angwana, il y a eu Mariam, hein, Tumba. Sans plus tarder, les solos, les lots, vraiment, on a eu Bete Labino, les soeurs Nabiso congolaise, les solos, oh, ils allaient il y a 20 ans passés. Les allaient solo morote que bandika lelo lobinatongo ba pesinga na bete la bino non. Les allaient solo moko ezay 20 ans passés. Quand j'ai dit 20 ans passés, nazo mona vraiment no moro boyebi talara 2 ans 3 ans ndenge ou me la rappel comment si que 20 ans passés ezala mulai ndenge nini mais to meka ko raccourcir ango to meka ko comme ça ango vraiment mukie po to gagner temps. Les solo nazo beta ndeko na biso aza na Suisse era benga kinga pa pesa nga lisolo oyo première fois era benga kinga alobina nga oza na temps vraiment na na lisolo moko zo tungisa ngai alanda kinga dernièrement na lisolo oyo na uta ko beta ya famille moko boye kutana kinga likama ya maladi siko ye pa sepela ki vraiment na lisolo wana alobi ye pa za na lisolo na ye o esala ka ye pa si a préféré a pesa nga ngo na ye bisa batu ya to lobela vi po e baksaka ka un plus quoi parce que to beta ma solo pona bisona bino to to zo moi un plus nazaki un peu occupé na ebise bon lobano kaka o tete faut ala vraiment calme donc azela kinga vraiment na po kwa na zongi na komi calme to sali plus de 30 minutes na téléphone na sœur Rwanda na Suisse a tie vraiment ba crédit na e a zui penza temps à faire comprendre nga li solo point par point le lendemain ngo rappeler nga lisusu bandele linga susu lisolo ngo tellement ça important pour naye a préférer qui vraiment er na robeta ngo na la plus clair que possible pour bateau barta l'arabie so ba bénéficier na en plus na remercier pitou l'enfou ba le jeune millionnaire autrement dit exemple ya bana lemba vraiment lisolo na biso eza boye 20 ans passé maman moro boye na Kinshasa. Sero a benga kinga o apesinga li solo, seri wana zalaka na kin, me lelo aza na Suisse, yena libota na ye. Na kin, kuna la raza kovanda, azala kina mobali na ye, seri wana babota ki bana mibale. Azala kina kamarad na ye, moro bakola na ye, pire master na ye. Pire master wana, la bavanda ka bavanda ka, bayo kokuma mikolo, seri wana ayoza mobali na ye, eh ben ningana rasika na mobali wana tellement bazalaka vraiment bien na camarade naye mobali wana zalaka pe ko sala azara na mwa moyen mais azara vraiment na mbongo penza ya mingi te zalaka na mwa moyen ya ofute la mwanda ku ya olesa bango ka ndenge zalaka camarade naye vraiment za ko sepela na mobali naye te parce que ser wana seri wana vraiment zalaka mwa sikitoko basi vraiment mona ke ya ba ser to benga ba ser a poa kwa za ki vraiment mwa sikitoko seri wana par rapport ya libala o ya kedai komi koti sa ezala ki vraiment na poa na yete selon camarade naye a chaque façon a yena nda kuna ye ko critiquer ye ah yo penze o ya komi koti se sika boye wana akomoye la ye ba jenda na ye kala. Oh, tala entel kutu aza kutu boye, entel azo luka yoti lelo, entel vraiment denga aza kutu bongo. Naza ke pa bandeko na ye, ba entel wana donc ba makangu na ye oyakala. Parce que avant abala, aza ki na vi loko la basi nyon sa bazalara nango, na mwa ba chéri pe na libanda. Mais lera yo ko zwa libala na ye, bon, azwa ki libala te me ba sente ki ye. Lera ba yo ko sente ye, mwa bali anwa yo ko se presente pa na bango, asali mwa geste, a ke ko kote nanda ka libala. Donc, koma ki ne ko prefere, avant ane kana mwa bali mwa kwa wana.
Mes camarades naie oba kola naie oba zalara naie bien soka yé quand anda kwa critique ka mobali wana ah yo penza mobali okia kokoti sa penza yo mwasi kitoko boye ba djenda no yokuta kala baluka koti lelo stokutani nanga batuna kayo au mona a chaque fois soka yé la ka muninga ya libala yé la kaka ba message ya ba ex oyo kana kutana yé kutuna ex na yo boye tala kabelinga boye ayaka kana ba message moko pona ko décourager muninga mais muninga tellement linga ki mobali naye na passe na bisengo azala ki vraiment ko persister na libala naye azala ko kipe camarade ne wanate ba yo bota mwana ya mibale na mobali naye le ba boti mwana mibale mobali pe ayo ko pambwama ayo ko mana mbongo comme azalaki muta azalaki muta misala maboko ayo pambama ayo koma na mbongo lera komi na mbongo donc mbongo penza lera komi na mbongo bayo ko changer ndaku bayo longwa na ndako bazalao zalawana bazwi ndako munene mobala pardon mobala sombi lupango ba komi na ndako munene ba komi vraiment bien na vie na bango la ba komi non asombi ndako asombi lupango me bazala ko tongana ndako ba rotonga ndako ya munene mais pendant ce temps ba longwe na ndako chambre salon o bazala ko futela ba kezo ndako sika mususu ndako ya munene bazui ndako ya deux chambres salon ba koma ki pe na bana mibale bazui ndako ya deux chambres salon bazo futela pendant ce temps mobala asombi deja lupango ba otongisa ndako ya munene na espoir ya mwasi ke er lupango ane ko sila ba kendo kota ka ye même camarade wana o aye la ka camarade ba message ya mabe ba message ba ex akala azanga ki peut azala ka ko continuer ko ya parce que azala ki vraiment pire moi si pire master ya mama o ya biso ya pe singali solo vanda quelques mois après moi sona comme elle na bana mibale aye su ko susu zemi mususu aye na bana mibale ya basi aye su ko susu zemi mususu alors je disais monsieur voilà nanda quoi est-ce qu'avec nanda au côté je m'ouana aye qu'on s'est retrouvé pour une échographie ma passe ce qu'on fait bota tout ouana falla bota ma passe alors comme à l'occasion là-bas na quatre pendant je m'ouana à mon mobile naye a changé nanda quoi mobile naye a changé tandis qu'il est abandonné na bangou na passe mobile naye zaki vraiment fidèle bah aussi ça musala bah ozonga bah zaki na bangou vraiment bien à l'aise nanda quoi na bangou là mobile aye comme à l'embourg ma casse mobile aye qu'on changé moi c'est pas au comprendre t'es mobile nanga a changé boye ndenge nini mobile a changé ma casse mobile a commis kobima koya bah retard kozonga bah heure moro très tardif ce qui moi ça lobby malgré moi c'est nazemi mais abeta comme moi c'était mais abandonné ko beta moi c'est nazemi ah moi c'est pas boye bika biso na Afrique ndenge c'est pas ça ka ke mona ba parents mobali ba m'équipe ko vandela mama kambo na famille ba m'équipe ko conseiller mobali ole ko mobali a changé et comme dit pur au pur bande ko na ngai et comme pior ndeba le ba vraiment na portugais mage pior comme vraiment pur après mobali azaki ko ya ba retard mobali a komi soka kei ola ya akoya kutute ba 2 jours 3 jours a redécoucher libanda soka ye kananda kusoka koti akomo yo kanda kusolo eh ndako solo eh yo yo zokombola ndako ngo bien te bo ndenge nini eh mobali mwa sa lamba biloko rosela mbali nena mesa bande konangai mobali o alia ka tous les jours na ndako mobali azoko kasoko le biloko mwa sinete mwa si ba vande ne ba botina e bana mibale basala ki deja presque 4 ans na libala na bangona bana mibale wana tia ko zwa zemi wana ya mapasa wana mais mobali akomi soka ye na ndaku akomoyoka biloko mwasi na lambele na ndaku sola mabe boyebika biso na bino toza basi ya mabala toyebi ndenge ni tozalaka na ndaku server mobali no mobali no aliaka me mobali akomoyoka sola biloko lambi ya mabe mobali akomi soka kei soka ye au me la kutu na ndaku te donc soka koti kaka se changer kaka bonga mimbala moka ke ah moi ça comme remarquer oui kaka basi bazoka vraiment soin penza ba ndaku na bango na mabala na bango ba kontrola kana bilamba mibali na bango parce que bango ba sokola rango bango ba ba repasa rango ba ye barake chemise on repasa ki mukolo wana za place boy et loko za place boy moi ça comme remarquer que bilamba mbali comme ko dili mwana ndaku aipsi mbali na papa nazo comprendre sustain bilamba na ye comme soki na sokoli soki na repasa au moins na par exemple, nous avons retrouvé pantalon au boité, bien chemise au boité. Mobile a monique, le rôle à moi, ça comme remarqué, la bilama n'a pas comme il colle moi. Mobile a commis soka bimi, a kei parfois une semaine, l'air aux zonga, a yena bilamba moussous. Bilamba a kenda qui n'ango et été. Donc, moi, ça comme remarqué vraiment que mobile n'a pas vraiment comme une à moi, si moussous, a commis au que de la racuna, que ça la ramakamia sokuna. Bango batu bazaï qui n'a vie à pas si bazaï colia bien, au barozabalier, na vie à mbongo.
mobali a komi ko pesa sou mwasi na ye eloko na nda kote mwasi a komi ko souffrir bulumo boye bika ba zemi ya Afrique ndenge zalaka na zemi na pasi ya zemi na banzala azotika mwasi na ye na bebe na bango oya utaki ko bota wana ya mibale na oya liboso pa zakaka boye bika bana ya ba 5 ba 3 ans 4 ans to benga bango ka ba bebe azotika bango nzala ye akena vie na ye soki mwasa ye a mobala ye mwasa mikolobane be mobala siliki eh pardon koko ta vie na ngate boy na boy donc mwasa ye basuste asala nini olepe azalata na idea ya kosambela ye pe idea na ye te ye kaka soki pe mobali ne pa ya komi pe ko soin sa mobali na ye tete fo ye bisanga verite uti wapi poko komo sala nga boy mobali soka ye ape masus na nda kute akoma oyoka nda ku soloma be ayoka biloko mwasa lembi soloma be vanda vanda et au leka ba quelques mois mobali a komi penda soka kei a kei na ye libela ayaka na ye lisusute liboso kote zalaka za ko ya retard na bandeli après e koma ka komo sala ba 2 jours 3 jours libanda après e koma ba 1 semaine 2 semaines libanda et e koma vraiment ka ya ka ne susute atinda ka pe mbongo te ape sa ape lo kote moi c'est le ko ayeba ki musala mobali a komo na mobali tina musala na ye au moins la ndi mobali na musala na ye talazemi munene mapasa na bana mike na maboko biso pe na ba Afrique wana système vraiment ba poussette vraiment le rôle na porte a ezalaka na ngote au mona mwasi na bana na ya mwana ya moke na maboko au mususu na mukongo na zemi munene webika basi pe zemi ndeba komaka na bango donc au mona mobali azo négliger bango marié ba yina musala après ça bango mbongo moko le rôle ba miette mbongo wana isa ta 3 jours te sili mwasi fo ya ile susu na musala mobali kuta comme parfois aya rané pe sou musala te comme otika ka ba ta misala moi na soki aye o te patron zate mais patron ne sko le bakini ninga ya ndeko na ngai bata misala pe ba komi pe ko bini sa mama o ka te papa patron mikolo azate patron le biboya patron tike le rote ya mais bo pe sanga ta mo o bino bozana ngwa na ngana ki nde pona so ki pe na bana o te patron so ka pe si consigne tete bi misala mo te mais bo ye bi nganga mo si na ye bo na bo ah mama bata zo comprendre sous te pendant ce temps camarade na ye o azako pe sa ye batolia mabe azo continuer pe ka koya na ndako soka ye na ndaku au mona ye pe akamati makambo o ezo le kana ndaku ayebisi camarade na ye o a ya ya biso a vraiment mikolo boye mobali na nga vraiment nazo comprendre ye te akomi boye akomi boye o rapika camarade ne eh yo mtozo ka musanga vraiment eh na bisa ki o banda kala zane mobali te o linka libala ngo me keno pa na binoti hein mais soka no pa na bino parce que ndengo za boye ndako ngo kutu a wakala te garantie pe so esili soko ko futa ndaka batunde ni azonga no pana binoti azonga no obongo kasi lupango bozala otongisa wana oyo ka epa ebisa bitela lupango to otongisa misale zo continuer nango sepe na keve kuna na mona ake misale zo avancer nango me yende kaka amona na rapata kunete eyo le ka mama wana akoma ne kaka soka avant avant de pana ye na poka ke pana bango alie era aussi sa kolia azongi na ndaku na na bana na poka kaka bongo ka bongo ah mama batari bate asala nini vanda vanda quelques ben moi paye koleka moi si j'ai mes commis à terme fabota ce que soyez batté à robot et la nanda kouana azane et le côté l'air à malunga zan en côté bilamba au ba banane et moi mikolo ou à bota kiwana batika kiwana bilamba ne pesait moi mikolo et bongi moi bilo moi et ben nouveau né et bongi moi bakouche moi banini aye batté à osala nini a monika ka eloko sa les ate garantie pe anda yoko moko mona suka mobala lingine suko sentir yete akangi ka biloko na 4 banana yewana azonge pa na bango nimo boye bi ba pa na bisongo ya Afrique ndenge zalaka soki deja kinda ki pona ba parents na yo deja longoli bango mo charge so siko ozongi lisusu na bana ezav moi lokola ozongi seli bango lisusu charge wana o deja longwaki o longwaki ozaki na no yomoko siko ozongi na bana mibale na mibale lisusu na libumu ozape na lettre malonga pete donc moi ça batazo yebate asala nini asuka wapi avant moni mota zongi pa na bango et pa na bango pe bande kone ba yamba ki e bien ba o pe ya ko tula ba tula ki ba o pe ya ko finga na quartier ba finga ki ba o pe ya malam pe bazala ki ko soutenir ye ti ba bande ka mobali bande ka mwasi bande ka mama wana ba moni mo ite balandi mobali sika sala ka bande ko na mibali ba ke ba beti mobali wana na ndenge mo posa ba mai ba beti e pezo yo ka ko beta mais malgré ba beta ki e bongo mais alingine pe suko zongela ka ndeko na bango te bande ko na e ba ye ko sunga ye ba cotisation de ka kezala ka aye pe ko bota aboti bana mibale ya mibali ya mapasa
nami balaza ki nanga ya basi ba komi 4 a komi na 4 bana erazale kutu ye moko azala ki na ye bien scolaire aboti 4 bana bilimo boye bikaka mwasi de asoka boti bana bele bongo ya pia kape ye lo kote mama wana lobi afane a baby a baby penza oyo ka ya ko beba donc a komi ne ka bongo bongo papa pesika kenda ki na ye na na mwasi na zwa ki ba kompe na vie na bango mama na komo yo kaka na basango ke oh to mona camarade na yo na mobali na yo to mona camarade na yo oh bandaka mama wana kanga bisaka zonga pa na bango camarade pe suka wana ya rasota la camarade te parfois les camarades passent les qui aye kota la camarade na ye ah bise pena na ndako lo ka roli ya te bona be eh e komi ya kotola te et ngapi na koba ndoboko la kayote en apesa ka yo to lo lingara te ah kaka bongo camarade a komi ne ko éviter camarade aligne se ressentir camarade te po camarade passe les qui bata mokili o ba mona ra mona ra batu ba komi pe ko mona siko yo camarade o azaro pesa moninga ba conseil ya mabe ba koma mona ye na mobali ya moninga o mona ba ko yebisa ye ah to mona ki mobali non intel to mona ki ti e komi vraiment officiel li bosseuse ala ki officieuse bazala koyoka koyoka ya koyoka comme penda officiel baké penda ko bala camarade mariage maman ana pe ayoka li solo wana na bato bayeba ki bango kaka ke oh mais mobali no bali kutu un tel mariage boy na boy ba komi kutu ko vananda ku moko maman ana pe si passe pire massa na yo ba lia na ye ba mela na ye ba kola na ye ba sala ba loyenge na ye ba sala nyonse ba ko sala na mukili na ye kaka pire master wana mutu asali kuwana ayoko za mobali na ye bakome pe ndaku moko na mobali wana bandeko boyo kali solo ser wana pa vandi na ye na ba past na ye akenda ko bundisa bango bo ye bika ka biso na ba afrique ndeza laka okay ayoka mutu ayina ke ko bundisa ye na okendo bundisa ye akenda ko bundisa bango asala ba trouble nyonso ye ko ko sala mobali alobinga kaka mwasi okaka donc qui mbanda vraiment comme officiel et asusi ya kobata mate ndaku bazalai kotonga na mobali na ye na pasi ndaku wana sila bazwa camarade ba kotisa na ndaku wana ba kotisa na ndaku wana donc papa bolingwe ye fou oyo kaboyo kaka fou na camarade vanda mama wana pe na pasi na ya vandi donc zo simba kaka te bande ko na ye bazara na Angola ba yo kokangisele mwa mbongo batindelie akoti banzele ba katikati ka ya biso ya Kongo kuna aye bambanza Kongo banini ayo bima na Luanda era komi na Angola komo vana na bandeko na yeme akena na bana mibale o ya botaki sika o misu mwa ba pusana ki mwa ndambu parce que ça ki de ya mwa ba 7 ans 8 ans passé hein o misu ba pusana ki de ya mwa ndambu atiki bango pa na bango akena ba o ya botaki mibale wana donc era komi na Angola pe kuna malgré kaka likambo wana ndenge sala e bongo e sala e ku alingane sou sentir bana mibale te maman na le bia vandi a wumeli vraiment zarane sou na mibale te yekutu mobali ko yakutu ko betele li solo te ko ma sœur na sepeli na yo boy na boya koma ne kanda ba tu ba comprendre te mais pour ni moi c'est que to ko boy malgré za divorcé malgré ka bona mobali mais alingine sou sou na mibale te nzoka ku wana maman wana zwaka yango ndeza ya kosala ye bongo bandeko na ye o bayebaki ye bakomi mpe kolakse banzela commerce ka ndenge ezalaka boyebi kaka soki motu deja azwi ku na vie soki bopesi ata mwa commerce moko ata ya nguba kaka pamba teka aotia vrema makanisi na ye tu na commerce wana parceke ye mpo na ye aza susi na makanisi ya mibali na mitu te aza susi na makanisi ya bakamarade na mitu te donc ye komi vraiment commerce na ye kaka na bana na ye vanda na Angola azoteka ba yebima ye na marché moko babenga yango rock bandeko baleka vraiment na Angola bayebi wenzi wana ya rock bayebi yango wenzi wana vraiment en tout cas efula depuis que lobaka na lingala efula bato ebele e faire voyager bato ebele epesa bato ebele mbongo wenzi wana ezalaka kobanda 4h du matin vanda mama wana koteka komo kende ba Chine kaka na Angola era komo kende Chine azozonga kaka na Angola wana aye kofungwa mapenza komo kende ba Inde aye obengisa bana ni wana mibale batikaki na kini baye rejoindre na Angola balandi ye ser wana aye kofungwama era fungwami aye kutana na mobali moko boyeka na rock wana mobali ango mpasa kovoyage okende ba Chine kozonga malgré zalaki vraiment pasi alobi bawumelaki na mwana mobali wana po aye kopesa bolingo aye obetela mobali wana lisolo abitala makambo ya kutana nango na vie nanga boye mobali pe telemwa alingaki mwasi yango na bolingo solo atikeli mwasi tan nyonso mobali atikela motu po azwa vraiment tan na ye vraiment
bah yo lingana bolingo na bango ekoma réel ba kompenda ko mona papa wana na yena bana na 4 mais ba botaki na mbali wana te vanda ba kopi pe ya poto a partir Angola ezala pe mwa mingi ba yo ko voyager na yena mobali na ye ba yo ya na France l'air ba komi a na France quelques années après ba yo ke na bango na Suisse na mbali na ye parce que mobali na ye azala ki na bandeko na Suisse bandeko ne ba pistona ki ja mobali yango deja ndeka ezala ka er ba ye ba bino fo ba vanda na Suisse parce que a weza bien bo na bo ba ke o vanda kuna na ndenge pe ba yo ko zo mikanda na bango ba koma na bango pe ko vanda ndako moko na mobali wana azala ki na bana na ye deja 4 ayi bo ta bana mi bale susu na mbali wana akomi na bana 6 abo sana ne pe makamu mbali wana pe ya kini wana pe na camarade ni wana pe abo sana bango malgré ça choc moka makasi mais papa wana l'air ba kabona kana mwasi wana azwa ki mama oyo o mbali akima ki na ndako papa wana ayaka kata kotala bana te akoma ko niya ta bana na ye mama wana pe la akoma kine pe na Angola komi ne ko travaille komi ne ko simba ba mbongo a ese ki famille na ye en tout cas bana na ngaba kenda ka pa mutu wana te ata ye libino mbongo bozwa ka te ye moka komi ko na mbongo na ye chaque mois na ndenge pa zwa bana na ye ba ye Angola na ndenge ba longo Angola ba ye ko ya poto ba vanda na Suisse akoma ata akutani na mutu ya quartier na bango po mama na bazava vanda na masina akoma ata akutani na mutu ya quartier na bango na masina beteli li solo entel kutu e bo betela nga masolo na te azala ki ko boya vraiment catégoriquement masola mobali wana alinga kata ko ye ba vi na bango te ba komande nini ba suka ba sala nini mama na vraiment en tout cas azala ko boya avant d'aller pe na Suisse pe le kan ngope le kan ngope bo na se pe na bandela li solo ke zali 20 ans passé ya li solo o na bet le nolelo dernièrement et sali ba 1 ou 2 mois amoni appelle ba bengiye non ba 2 ou 3 mois amoni ba bengiye na Afrique wana ndenge mama wana abetela kinga na téléphone ba bengiye na Afrique oh non ngo numéro pa yeba ki ngote ah monika koda mboka lobi ah bato pe msoro nga singa soki nini ayamba kaka kutu libosa bia za kobwa ksa na yapela nga moni li mero zo insiste tro ayo yamba le ka yoko yamba mama le ki ya camarade na ye o ya botola ka ye libala na Afrique muto abengi oh ah bonjour bonjour eh vous avez bien au biso ah moi été toi vraiment na posa ya kosolola na yo ah ya kosolola nanga bino makamu mwana bino salanga lelo bokomi na posa solana nganga vomo lo koso na bino yate mwa zu telefone na kati le kati telefone numero un komi ko insister ezo insister ye pa lingi kutu ya mangote tel mayo ka ka deja kombo ya mutu wana enemi jire na ye alinga kutu ya mba telefone wana te aboyi penza le aboyi ya mba telefone bango basali ndenge nyonso basala ki kuna na Afrique kuna ba ezo asiko numero ya mobali na ye se bazuela ki yango pende nini mama ngo pe ayebite ba ba esko ko benga mobali na ye mwana ile kai na ngoba une semaine après ba yo benga mobali na pe na musala ya mbi a solo na bango eza vraiment important photo solo na mwasi na yo eza vraiment urgent eza la vie ou la mort to solo na yete vraiment biso a mwa yete mobali pe la razongi na ndaku mobali wa balana na ye wa balana mama wana ya Suisse la razongi na ndaku aye ko koyebisa mwasi na ye na Suisse ke vraiment pardon penza fo solo na bato mwasi na bi makambo na bete la yo ye biango te makambo fi wana salanga poko zo insiste abite fo solo la na bande ko na ye za vraiment important yo yo ka bango kaka so ki message na bango za yango ya mabe okati na o telephone so za nango pe ya bien oyo ki bango yo ka bango kaka ayo yo ka bango bande konanga tambola na mukili omona makambo appel wana bazako benga mama wana pourquoi camarade na ye kuna oya botola ka ye libala oya kanisaka ke via mutu ekosuka kaka soko za na mbongo soko za na ndako za na ba voiture nde vie bongi nzoka vipe koko bonga lango atapola na ona mabele babi veme olia matembele na yona kimia ke olia soso na difficulté camarade ne kuna nzoka koma ko bela akoma ko bela ba asimbaka bakisi asimbaka pa boto la moninga libala e besa e retour ba bikila ba pesa kaye pareti la bebisa ki bikila RPC retour et koma kisiko ba mmene maboka banganga nzambe baba ndo sambelela ye ake na banda ko nzambe baba ndo sambelela ye erake ko sambela ba ye ko yebisa ye na église ke il faut confesser maladi na yo ezala ngolo ko msusute mabe oyo sala mutu moko boye mutu wana kenda na kanda kenda na passe na yo mutu wana ayebaka na ye nzambe te
yangomoni mabe wana ezaki nango ko continuer mais muto na place akenda koma ko sambela makasi siko ndenga koma ko sambela makasi ba retour wana komi ko zongela yo eza nango lo mo system te beli sa yo zakaka mabe oyo salaka muto wana il faut bo benga yebo se bo senge pardon moi moi sona akoma sora bandi ko sene makila ekata na te bambuma banini don même sous moi une semaine moro ba sal loko la bongi ale zongi lisusu don akoma kaka ko bela na ko bela ko bela ba malade a sorti nyonso donc mama wana koma na kin kuna koma lelo malade lobi malade lelo malade ba lobi fi wana a beba na ndenge moko don akoma tala ye muki atazo liande na yaka mnene te donc azo donc malade zo si la te mobale a koti ba hopital ndenge nyonso na mwasi wana ezo simba kaka te. Donc on commence à vendiquer, à soka bandi ko sene, makila wana nzele bimelaka, nzele kendaka pe eye bana rate. Ah, ba moni mwaete, ba ndekone ba moni mwaete, ba dépenser ba mbonge belé na hôpital ya ndenge na ndenge, ba moni mwaete, ba ebisi bango tin bo kene na na église. Le ba komo ke na église, na église, makambo ye komona na na église ke asimba ba kisi ya makasi. Ba kisi asimba za trop makasi ba kondisyon ba pesa ye na suka bebisi. Donc nenga bebisi yango wana il faut atube la makambo o oh, ya sala. Ba komo tuna ye makambo nini yo sala, makambo nini ndaye ko avoue verite ke asale la ka moninga ba kisi na libala. E sala ka ye esengote ke mutu batale ko trene na ba balabala na ye. Ya yeko zwa libala, malgré libala ngo zaki nango ya tina tina te, a yeko insister lo nga libala, mwasa liko lo nga libala te, plus tard, ba yeko pambwa mba komi na mbongo mba la komi na ba voiture, ba yeko somba lupango, ba zotonga, donc ye, yoka ki motema mabe, ya nga salaka ba kisi na mbali, a yina mwasi na ye, ako mwa yoka biloko mwasi na lambi solo mabe, mbali ki mandako, pako mwa vanda na ye, siko ba kisi wana, bunu mbo yebi ke iloko tu na mkileza na ngona limite, ba ndeko nanga, ba kisi wana, siko yeko malonga la ba limite, na église a kenaba ebisi mama wana oyo akenda na kanda wana oyo akenda na bana wana 4 pesa akenda koma osambela makasi tellement tika rabanguna nena maboko nzambe ba retour wana mutu ba prière wana mutu zongelie yorala ba bengi mama wana ba komo singa e pardon limbisa muninga no soko limbisa te aba akokufa akokufa so mon état oyo ya komi na wana minute oyo personnalité changer na couleur donc soko limbisa te akokufa ba bengi mama wana habite nga kutu na eloko la binote azonga ka na église ak ko se confesser ko nga vraiment en tout cas na na eloko lo bana yete ba appel et komi ko insister ba yeko ba yeko kene bande ko moi si wana bande ko mama wana o azana Suisse ba bengi mwana bango te yo de Jésus ali bala na yo mobali na yo pas a bien adinga ka yo ozana yo pe na poto limbisa ye kaka mama wana tellement pas comment neko sambela amemi ngo pe na maboka ba pasteur na église tina suka suka monika ka alimbisa ye ayo limbisa ye l'air alimbisi ye ya ngana mama wana l'air ayo ka kili solo o ngana beta ki esala ki ye eshoka ki ye eshoka ki ye pe le kwaza ya ki na li solo na ye ya nga benga ki nga ape singa na na ye bisabino ya ngono moni lelo vraiment na ye na tolo bila vie pe na beta na li solo oyo mobali na ye wana oyo azala ki muta mbongo entre guillemets seri wana mbongo pe ye ko sila tellement mbongo na ye pe zala ki bomoni e to zala rapa fana basi na mibali parfois yo zo mona ke oza bien o komi na mbongo ba voiture peut-être benediction ya mwasi oyo za na ye mutu e apporte en plus ou bien benediction ya mobali oyo za na ye mutu apporté en plus beaucoup tani na mwasi na yo ozane lo côté bo bandina mobali na yo bozaki na lo côté mobali na yo pamboa mi ou bien mwasi na yo pamboa mi pe koko za la pe tous les deux côtés hein et ate que ceux qui mobali na pamboa mi mobali yo pamboa mi faut ki ma mwasi na yo anda ko kenezwa likangu ou bien te ceux qui mwasi ozaki na mobali na yo mwasi sala ba faire ou voyage aka nini sala ba voyage mwasi o pamboa mi yo sala ba commerce na yo o ki ma mobali na yo o bandine bo moni na e pasi pour que ne soit ba voyageur bien ba commerçant o bozo kutela na bango na nzela parce que o moni li pamboli mu suto zwa na mukili bande konanga parfois ala ka à travers ya mutu vandi na yi e ya msusu mutu na za mutu li pamboli l'air bozana ye bo kutani na ye bozo progresser na ye o mona ki makambu no sala ezo simba o mona ki ba porte no sezo funga melayo parfois l'air o koboya ye kaka boyo mona tete o komi ko koya mobali wana na sima akoya bambongo bakoma ko escroquer ye mutaba taza pambo makina ye
balobi azonga sous na via ko futela paraît-il le pango wana bateka donc moi si wana zaki ne mosa libabe amemela e libabe na bakisi donc makama mobali wana e koma bloqué le lo mobali akomi ko luka benga sola katana bana na téléphone tandis que bana o ya négligea bana o ya ba mapasa wana o ba botama kana sima ya ndenge bana na ba botama na kishasa na ndenge bana wana ba ko kolela na poto awa wa mona papa na bango te papa kuta zala ki ne même pas ko linga ko sentir bango le lo komo senga ba pesa ya ta bana na téléphone ba solola grâce à Facebook a komo tala ba photo bana na ye o ya bana na ye moko na Facebook le lo komo luka ta ba pesa ye bana ba solola donc zala ki un petit rappel en passant que to linga te ko négliger ba to ba pembe na biso en plus biso ba mama biswa mama auto ebinzambe vraiment leur ozana mobali na yo na ndako omoni ke mobali na yo a changer bizaleli omoni ke mobali no a susu oyo yebakite conseil gratuit bande konanga to ke luka musikate to benga ba voisin te to expliquera makamu na biso secret ya malamu ezali oyo ce que se confier na nzambe na yo ça sert a rien ya ko benga muto expliquer makamu na yo patata muto oyo zo benga o expliquer makambu na yo am susu yepera muto luka ke yo odinda na libulu po ya sepela ya wana vraiment l'air to sala makamu na so photo réfléchir ça bande konanga biso okoza na problème na yo ke yebisi nde konanga yo ce qui ndeko na yo aza mutu ndeko malamu akoko ya apporter en plus mais ce kaza ndeko ya mabe un msusu ye peta zo contribuer na passe na yo a ya ce ka boma libalango a o souffrir trop a sala bo zo ngsa boy mama o ya kinai ko se confier na camarade camarade na ebi se kangano bisaka zo ngano pa na bino nzo kande camarade tazo boma yi vraiment to zana habitude ya ko sambela kali kambo lekele onde nini ataba lobi ke be église ayo koma na ngoma ka mabe basala nzambe mingi bakoma basala nzambe ya lokuta ata yo moko na ndaku na yo soko fukami vraiment sambeli ya solo je pense que nzamba lobi ata na chambre na yo soko fukami o sambeli a yo kayo okoke no pe na église pe bazala ngoma ka mabe na église mais yo sambla no na ndenga solo nzamba lobi là où deux ou trois sont assemblés à mon nom tellement yo zobele na yo komo na ye ya solo nzamba oyoka en tout cas conseil ezala ki wana pona lelo ba papa peza idem pona bino sokozana mwasi na yo ko négliger te sokozana mobali na yo o bandi na ye na pasi lelo zui ko négliger mwasi na yo te ko négliger mobali na yo te o ebite pourquoi nzamba kuteni si bino ensemble o ebite pourquoi nature evandi si bino ensemble lobi na biso vraiment mutaye barango ezaka nzambe papa wana adondwa ki na mwasi wana azwa ki wana aboya ki mwasi na nda ku lelo bomoni ki mama wana za na ye na Suisse ana bana na ye 6 bazwa mikanda na bango bazo évoluer na bango bien abala na ye pe libala ya kitoko kune leka mabala ya kanga lupango melelo vraiment azwa libala na ye ya mariage ya pilon pilon bataille vraiment alliance na mosapi donc bato ba wela ki via mbangu suite ya ndeko wana binu moko boyo kyango dans la minute au santé na ye comme médiocre vraiment na remercier bino ba oyo bozwa ka temps vraiment ya kota la biso nato lobela vie te lobela vie ezali site na bino www.tolobelavie.com titre nango bozoyo kango bien ezali tolobelavie tolobelavie toza wana pona lobela makambu nyonso numéro téléphone eza affiché soko zana lisolo na yo o ezo tungisa yo o zo yebate o partager ngona nani benga biso yebisa biso to partager lisolo na yo ceux qui bata conseil bazali ba robenga ba pesi conseil trop comme cela yo conseil toza pe na likambu no moko boyeleka nango deja kala mais nzambe asala yo grâce ou bien nzambe asunga yo na likambu wana benga biso oyebisi biso toko yeba ndenge to partager le solo wana en tout cas bo hésiterate na ko benga biso ba oyo bozara na besoin ba commentaire espace à commentaire ezali ba oyo pe bozana besoin ya conseil peut-être que bo moni moi défaut moko na ba émission o nga na nouche na salaka bo benginga numéro na ngeza wana Nano chez vraiment to mon émission o boy meme ka ko bonsa parti boy vraiment na remercier batonyo son o bazora tana banga ko tala biso na pesi merci na papi gaine vraiment merci na yo merci na pitu l'enfouba le jeune millionnaire exemple ya bana lemba merci na ya teddy mola à quoi ça sert merci vraiment na chantal matomina merci na yo merci na ya michumukuna aya mishumu kuna RDC loka makasi vraiment li cela le vraiment to sukisiwana na bosanite la marraine à tatou ma sœur vraiment la marraine à tatou ba kuku na yo yangwana yona le prophète de la SAP merci naya Brigitte Katanda
y a Brigitte Katanda, vraiment moi si y a papa na biso Lucien Katanda, merci vraiment na yope, vraiment na tiki bino wana pona lelo na suki wana, et j'espère vraiment vous revoir bientôt. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir.